Congolais nyonso aza na niongo ya Kimbangu. Nga na ye lelo na terre sainte ya mboka na biso ndenge nasi na publiaki banda lobi mpo nafuta moke ya niongo na nga mpe mpo nakenda na kimbangisme na ngai. Kimbanguiste nyonso a partir ya lobi, a partir ya lelo, soki omoni nga na nzela to na TV, loba ah, tala ndeko na nga kimbanguiste Koffi. Naye na mboka sacré ya Kamba na bosoto na ngai na kobunga na ngai na baproblème na bapasi na kozanga bapongi nakosenga na papa kimbangu nakosenga na papa nazonga nango te etikala awa nazonga na yango te nzela nzela mingi ya koloba eza te nayokaki tout à l'heure na kati ya temple na kati ya mesi Bazosengaki mwa ba problème mike mike. Nazwaki ozwi nga na mwa mouvement mpona kokokaki koyeba te motu te akoka na nyonso, nga nakoka na nga na nyonso te. Yango wana nabundi bundi kaka nde nazalaki wana, nalingaki opesa nga autorisation papa nasomba 200 kiti mpona bamama mpo bavandela bango. Yango ezali awa mingi ya koloba eza te, tala kaka kozala liboso na yo eza eloko moko eyaka mikolo nyonso te mais papa soki osolisi ngai boye te Obengi ngai te Kofi Antoine, nakokenda na esengo te, nakosepela kaka oyo ebele naza na yo mosusu nalobela kaka yo moko soki okopesa nga temps. Merci, merci, merci na accueil na bino ba mama, félicitations bolingaka biso banda kala. Mbongo na nga bakiti yango oyo.